Est-ce nga na olinga ex na nga bala te? Eza mabe te. Nga na linga ex, kosala bongo te. Ba ex bazokata ndenge nga na te, ezalaki bongo te. Nde sikoyo bato nde bacomprendre yango mabe. En fait, eza titre ya nzembo. Mais abali na bango ex no te? Non, babali ex na ngai te, babali ex na ngai te. Ba ex na ngai babala mpe déjà. Bato misusu. Ata tokosala avion te, toluka ta solution. Ah chérie, chérie, ah chérie, na réfléchir bien, namoni place ya koboya yo eza te. Yaka totutana, tutana tu. Nga sikoyo, ye moko père abenganga lei lei, donc na lisu na ye, lei de l'homme. Donc normalement, ata na kosala makambo mosusu, fo mo batike ezalaka oyo elakisaki identité na biso, tokoperdre yango te. Moi lelo oyo, ngai naza parmi bato oyo basala honneur ya palais na biso Villa Nova. Ngai nayebi kaka ke nazoya mboka, nasatandaki te ke nakuta mokili bongo. Kimbangu, baben wili bayaka te, babos Pablo Kini bayaka te na baconcert ya kote kuna. Babike mwa mbri eyalaka, mais mpo na lei na bango bayaki. Obungisi azelaka babenga ye, eloko na ye emonani kikasepei. Ata lelo te, okoluka kaka nzoto, ata yanga te, me kozala kaka nzoto. Ntango nazobondela yo, ozoboya ye. Selo momo linga bandanga na pasi, ekoma esengo. Jeritensia osundolinga mpona azala reine. Voilà, wana basele moma e bato baka ba merci mama, mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, oh, mama na ngai, mama na ngai. Soki lelo naza envie, eza kaka mpona yo, mama na ngai. Boya kolongola zemi, otikanga nakola, nakoma moto. Mama na ngai, nazanga eloko ya kopesa yo e. Mama na ngai, tika nayembela yo ata nzembo ya esengo. Kimbangu, baben wili bayaka te, babos Pablo Kini bayaka te na baconcert ya kote kuna. Babike mwa mbri eyalaka, mais mpo na lei na bango bayaki. En tout cas, atterrissage forcé. Atterrissage forcé, en tout cas ezalaki bien. Merci vraiment na AFCC mobimba, Trésor Liyundula, Ben Willy le Gabonais, Dos Santos, Paolo Dos Santos, Bodrick Matadi, mokonzi ya Kasenda. En tout cas, merci ndenge jour bayaki wana mpena, balesinga kwanza, balesinga dollar. Merci na boss Pablo Kini, na staff na ye mobimba bazalaki wana. En tout cas, plaisir ya trop, elekaki bien. Sœur na biso, tobeta libanda na même orchestre na libanda. En tout cas, elekaki bien, nazalaki mpenza déçu te. Kote nga na ali, nayebi ke maestro azalaka bien, problème eza te. Nayebi ke Totorina mpe bakozala bien wana, aza frère na ye. Nayebi ke eza ta mosusu bafanatique nde bazosechama ye, bazopotana. Nayebi ke eza yango problème grave te, eza mpe problème te, mpo na tikala omona interview kote bango mibale baloba nani te. Nakokota sikoyo na nga mpe naza président na équipe oyo nga mpe nazokamba. Stressé nano elo ya liboso na concert ya dimanche, je te dis la vérité, nakotelaki na porte ya liboso, babeti nga gaz lacrymogène. Namati podium, mai ya miso ezotanga ngai, ezoswa ya kosangana te. En fait, topréparé cursus 2017 ti lelo, merci na ebima te. Donc eza ke maestro azoconcentré, azolinga. En fait, akanda oyebisa biso bekam album na nga oyo ele 200 000, tokasa lokuta. Lelo mo vivre. Lelo yango mona minaki album na nga, ndeti nga Patrick Bekam ko album na nga ebima, il faut bapanneau ezala na baboulevard na biso wana, na banzela, na bakini, na banini, batie na panneau ya album ya Patrick Bekam. Parce que tout ça là, ça demande l'argent, ezosenga énergie, ezosenga kobose mpe. Ngai plus musique na nga mte consola nga moko na so nakoma oyemba, nakoma console. Après naya na mati na scène, nabosani yango. Kikere ezanga arbitre, kasi match yango esilaka. Naza sikoyo na prend ma voix, nasi ma surprise nana prend ma voix, asinga bemba voix na. Donc oyemba kaka. Oyemba, yemba kuna voix ndele oni bato bazela oyemba, esaka ma voix, yemba kuna. Bon. En tout cas, biloko mosusu prêtre anda oyebisa ngai na naomona yango ndenge ezalaki ba nde aolinga nga te. Aolinga te. Aochoke ngai na ye. Omona yango lelo ke ezalaki formation. Producteur apesaki nga cachet depuis Kini. Depuis Kini. Nalingaki tellement nayokaka plus ke baproducteur mosusu ya Angola bazalaka bana baproblème wana ya koyokana. Boyoka nde mosusu ako compliqué. Changer. Voilà, nasalaki effort ya kosila na. Voilà, nasalaki effort ya kozwa déjà. Ezalaki eloko nasalaki, fo nazwela mbongo ya cachet depuis Kini, mpo soki debango ekomi simba benda ezwanga te, mpo nayebi oloba na portugais te. Aboyi na ngai ekoma mama bafala toa soki nini nani nini wana. Love ezalaki esengo, ekomi ya kolela likolo ya kozanga yo, ekomi singa ridicule. Bamasta bazoseka nga na famille. Chéri, ozalaka koloba ke naza nyonso ya yo, tansi okei kaka boye, yo tiki vide likolo ya kozanga yo, ekomisi nga ridicule. Bamasta bazoseka nga na famille ye. Bonjour et bienvenue à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles internautes. Hein, balobi bino nyonso bato bolandaka Angola Ultima Hora, Angola Ultima Hora avec l'ingénieur Trido Bravo. Hein, balobi Angola Ultima Hora, une chaîne YouTube pas comme les autres. Hein, babi Angola Ultima Hora ezala rara na YouTube te. Hein, yango biso kotaka kotaka kotala biso na TV à partir ya Poto. Hein, bolanda biso toujours na des Bros Brother. Topesi bongo mbote na ba, hein, ba responsable nyonso des Bros Brother. L'ingénieur Trido Bravo aza bongo na sima caméra. Nous remercions bato basoutenir biso. Hein, tomoni bongo balobi les grands déclarants, hein, boss Pablo Kini, les grands déclarants, boss Pablo Kini, les grands déclarants. Balobi ye mpenza aza na empresa, hein, soki ntina marginal omona empresa eza wana ya boss Pablo Kini, okuta badie Kini baza wana, leka boss aza boss, baza wana mpena soki na 1000 conteneurs, oh, ye na combien de nini. Donc boss Pablo Kini akosala masolo wana. Nabosani te le fils aîné, hein, ya boss Pablo Kini, Nedi Kini. Nedi Kini, topesi wa mbote ebele na ndako place olanda biso. Diego Kini, leka boss aya boss. En tout cas, boss boy Avida Libela Nzambe, topesi bino bambote wana. Eza bongo bato oyo balandaka biso, baka toujours na Angola Ultima Hora. Tobosani te Nour ya Kitoko, Nour ya Kitoko, la sublime de Paris, hein, Nour ya Kitoko. En tout cas, ba bonne journée, hein, des bonnes choses à toi. Eh bien, aujourd'hui, j'ai le réel plaisir ya kozala bongo na babenge l'artiste du moment, hein, l'artiste du moment, moto oyo babi atiki Junior na défaut, atiki Mbangu na défaut, atiki Junior na défaut. Hein, boyebi ke actualité eza moko na niveau Angola, na niveau Luanda. Toza bongo na artiste, hein, balobi Patrick Beckham, hein, Patrick Beckham, l'œil du maître. Toza na ye. Avec lui, nous allons essayer de parler, de développer, koyeba comment est-ce que séjour na ye na Angola eleki ndenge nini. Est-ce que depuis ayaki ti lelo makambo eza normal avec les producteurs? Il y a pas eu quelque chose? Parce que toyoka mwa banungunungu ya ndeti kaka masolo eke mwa gauche droite. Nous allons parler avec lui, hein, sans plus tarder, l'ingénieur Tido Bravo. Toza bongo musicien na biso, l'artiste du moment, moto atika Kimbangu na défaut, atika Junior na défaut, Patrick Beckham, l'œil du maître. En tout cas, tolobaka bongo bom dia. Bom dia. Balobi oza bongo na micro ya Moke Show, toujours na Angola Ultima Hora. Moke Show. Donc voilà, oyo eza chaîne na biso. Nga azalaka déjà abonné awa. Angola Ultima. Alandaka Angola Ultima Hora, nalanda yango da depuis partout. Natala yango avec mon frère ingénieur Bravo. Donc voilà. Babi, boni santé? Toza nano na kati ya Lwanda awa. Depuis oyaki, toyambaki, tozalaki no tosalaki mwa interview na aéroport. Depuis wana non, tozwi yo te na Angola Ultima Hora. Séjour na Angola, mambo eleka ndeni? Ouais, ezoleka vraiment bien, ezoleka vraiment bien. Donc merci nano d'abord na bino presse oyo bozali nanga depuis le début, bozotika nga te ntina kobeta baconcert. Nazozala na bino, tozala wana, bozolakisa mpena ke bolingi artiste na bino aévolue, aémerge bien. Bozoya mpona kozwa image, mpona kolakisa bato mosusu. So tosali mpiaka, bolakisi mpiaka. Gloire à Dieu, Nzambe asungi biso, mpiaka eza te. TV ya radio te. TV eza radio te, TV eza radio te. Gloire à Dieu, ça se passe bien en tout cas. Donc voilà. Mais est ce que balobi soki oyaki Angola, ezali te séjour moko boye kaka oyo otala bato? Non, oyaki mpenza kosala boulot, eza cope na yo yango ekosala mboka oyo. Toyebi te, tobanda toujours wana nde tobanda journalisme, tobanda na pyramide inversée oyo eza actualité. Eza bongo baconcert oyaki kobeta na Angola. Tozali na premier concert vendredi. Je crois baabonné na biso balandaki bongo image, bavideo tokotiaki wana, bamonaki. Yo moko, en tant qu'artiste, évaluation esalaka nde nini na concert ya vendredi? Est ce que tout était bien? Oui, en tout cas presque, à part kaka sécurité. Nde yango tobongisaki mpona deuxième concert ya dimanche, mpo ya beaucoup de gens oyo bazalaki libanda, mosusu bakota ye te mpona mambo ya sécurité, désordre ezalaki un peu. Mona bato en plein ndule déjà oyo babillet mosusu bapirate. Donc ezalaki vraiment. Bato bazalaki na posa artiste na bango, mais ezalaki mambo ya organisation, ezalaki plus mpona producteur, c'est pas ma faute, mais gloire à Dieu, elekaki nango. Kimbangu, baben Wili bayaka te, babos Pablo Kini bayaka te na baconcert ya côté kuna, babike mwa mbri eyalaka, mais mpona lei na bango bayaki en tout cas. Atterrissage forcé. Atterrissage forcé, en tout cas ezalaki bien. Merci vraiment na FCC mobimba, Trésor Liundula, Ben Willy le Gabonais, Dos Santos, Paolo Dos Santos, Baudric Matadi, mokonzi ya Kasenda. En tout cas merci ndenge jour bayaki wana mpena, balesinga kwanza, balesinga dollar. Merci na boss Pablo Kini, na staff na ye mobimba bazalaki wana. En tout cas plaisir ya trop, elekaki bien. Mais oyo etali bongo orchestre, bamusicien, est ce que yo moko osatandaki na eloko wana mpenza, bamusicien bakozala capable, bayebi na Lwanda boye, batelemi mpe bayembi mpe balongoli mpe bavoka bato misusu toyebi ke ezalaka ya makasi? Ouais, équipe d'avenir, nga benga bango équipe d'avenir. Équipe d'avenir babangaka déjà te, bazalaka complet déjà, bazalaka état d'esprit ezalaka juste. Natalisaka bango yango place nga nauti, natalisaka bango carrière, que la vie, faut être fort, faut ozala guerrier. Mwana mobali bayebaka ye na aire affrontement, na aire ya likambo nde nduliste alaka. Donc musicien eza te kaka faut yembaka na nde toyebetaka kuna. Bon, déjà ba ndeti mambo mokili ya plein ya bamesana nango déjà, tosala yango da na bakini mpe na bashowbase, na baplein air, na baterrasse intéresse, na plein bato baye na bato viva yango déjà. En tout cas oyo ezalaki nango kaka différence ya ta mosuki bauti kaka pays mosusu, bayobeta pays mosusu. Concert ya libanda. Concert ya libanda, concert ya libanda nde nanu te, ezalaki première concert na biso tobeta libanda, na même orchestre na libanda. En tout cas elekaki bien, nazalaki mpenza déçu te. Sur 10, bah, on méritait d'ailleurs moi 5%. Ah, voilà. Je commence à bien. Et puis, concert à dimanche, parce que yango ezalaki oyo mpenza ezalaki na contrat, ezalaki deux concerts wana na miss oyo masolo déjà na part na yo, oremplir contrat na yo, mambo boyoka na producteur. Omoni bino ya concert ya dimanche, on dirait omipesaki mpenza makasi na osanti ntango oyemba mama, ovandi mpenza na se, donc ozongi, on dirait osala lisusu clip lisusu ya mama, nayebi te sentiment nini ozalaki nango. En tout cas na concert ya dimanche. Nayaki concert ya dimanche, nalaki stressé nano elo ya liboso na concert ya dimanche, je te dis la vérité. Nakotelaki na porte ya liboso, babeti nga gaz lacrymogène, namati podium, mai ya miso ezotanga ngai, ezoswa ya kosangana te. En fait ezalaki un akiti, bato bazalaki tellement ebele, faut bakota. Il a fallu kopanza bango. Baye kopanza bango, so kopanza bango, babengi moto wana na kati afongola porte po balekisa nga rapide nakota. Moto yango asala siko manœuvre, esali siko ke affrontement ekomi ya babagarre ya banini, nde bapompaki siko nini wana, bapompe, babosani ke affecté na mutu na bango. Na forcé nakoti wana boye, chaussure kutu eyaki ya kobeba, bazelu bapando pangusa nga bana mata na podium. En tout cas nayaki mpe stressé na début, mais ngai plus musique na nga mte consola nga moko na so nakoma oyemba, nakoma consolé. Après naya na mati na scène, nabosani yango, basamporte mpo bato bayaki wana bayebi makambo wana te, bango baye mpo osepelisa bango, obela te, fosala bango plaisir. Donc en tout cas na eza baformation oyo maestro alakisanga nga. Nayeba jour moko boye, nazala na problème ya voix à l'époque, naobeta na Villa Nova te, wana eza siko light music. Light music. À l'époque naobeta wana, nazala problème ya voix, nasala vocal nanga terankikere ezanga albitre, kasi match yango esilaka. Naza siko na problème ya voix, nasi maestro prise nana problème ya voix, asinga ebemba voix na. Donc oyemba kaka. Oyemba, yemba kuna, voix ndenge oni bato bazela oyemba, esatoma voix, yemba kuna. Bon. En tout cas eza biloko mosusu prêtre anda oyebisa ngai na naomona yango ndenge ezalaki ba nde aolinga nga te, aochoke ngai na ye. Omona yango lelo ke ezalaki formation na bandaki kozala encadré. Lelo ekóma mpena ke nazala na voix te, soki bato batelemi wana, na choix, faut nasepelisa bango, donc faut bazonga na plaisir na palais. Eza parmi baformation oyo nga nazwa pembe na maestro. En tout cas nasalaki effort, bamaître kuna ye na bango baondima te, bayezanga zela nanu ngasi bango te, faut namata na bando yemba moko. Namati kaka bongo, nabandi koyemba, nasalaki vraiment fanatique nanga azalaki déçu te, bazalaki vraiment na plaisir bango nyonso. Donc voilà. Mais comme un premier concert oyo livré libanda mboka, je crois qu'il y a quand même quelques leçons à tirer, hein, parce que ça, il voyage dans musicien oye au moins ndula onde lekani. Je crois qu'il y a eu un peu quelque chose oyo tant mosusu pe epesi yo mayele pour la prochaine fois. So osali déplacement te, koto foto bongisa, koto foto yokanaka boye, mwa mamba bongo eza. Oui, wa mama ekozanga te ya mike mike, eza ndeti baproblème ta mosusu, ndeti ya ba à manger ya baartiste. Et comme ata mosusu bazo bango producteur alengela ntango mosusu plus ngai, bango azo ntango mosusu normalement bokoyokana, toyokana ye kaka logement, toyokana nini à manger, mais toyokana ye te ke faut balia combien de fois la journée. Côté wana nyonso wana eza baproblème. Eya na bato mosusu baliaka ba trois fois na journée. Yo memi ye na voyage boye, mpo na yeki na délégation 25 personnes. Bon. Yo memi ye na voyage, dès qu'alie trois fois te, ekomi déjà problème. Donc eza bato mosusu baza bata barégime, babiloko na biso okoma ata mosusu balambi kaka ata mosusu de nzunga biloko, ata mosusu légume ndele omoi ya kokauka. Mais ata mosusu moto wana aliaka ata mosusu balégume na ata mosusu aliaka biloko wana mpe tana biloko mosusu aliaka biloko barégime, babiloko mike mike kaka. Faut kobongisa ngo. Mana oyo etikali, tosalaki organisation, ezalaki bien. Producteur apesaki nga cachet depuis Kini. Depuis Kini. Nalingaki tellement nayokaka plus ke baproducteur mosusu ya Angola bazalaka bana baproblème wana ya koyokana, boyoka nde mosusu ako compliqué. Voilà, nasalaki effort ya voilà, nasalaki effort ya kozwa déjà cachet na ngai. Atoye tokomosalaka mosala. Voilà. Mais avant tosala mambo ya concert oyo, aéroport, arrivé nango na ntango oyaka, nazali parmi bajournaliste oyo tozwaka yo. Obi ke public oyo namoni oyo epesi ngai mposa kolela. Apparemment de yo moko, lorsque tu quittais Kin mpono oya Angola, banda omona ondire kaka mwa bafani nanga moko boye kaka tosola na bango nde nakomona na aéroport. Mais oye boye, okutike bato wana oyo oyebi wana basali mpena mosala, donc bato mpena bafanfare ebeta, esalaki yo ndeni? Nasatane nango te, faut nazala clair. Ngai nasatane na plein wana te. Nasatandaki, ngai nayebaki kaka ke nasoli na producteur, nasoli na président ya les amis Patouche Galembatable, basese Sebule Poati, nasoli na Baridex Goga, nasoli na bato nanga tu. Ngai nayebi kaka ke nazoya mboka, nasatandaki te ke nakuta mokili bongo. Ezalaki surprise oyo basurprenaki ngai. En tout cas, mpona kolakisa ke balingi ngai, bazosoutenir nga à 100%. En tout cas, nazongisi bango kaka bamerci. Nakobwaka bango nyonso te mpo baleki ebele. Ya des personnes oyo ngai nakutani na bango mpe eza première fois namona ye boye. Ya bato mosusu oyaki surpris, navandi boye, nakuti na bavoiture elandani wana etelemi taka na bima boye, mbila akoki te, azongisi nga. Mi deux fois na nazongisi ngai mpo babongisa susu sécurité na bima. Mokili ezalaki plein à craquer. En tout cas, plaisir ya trop. Nasengi bango kaka merci, merci na bino mpe presse nde botikaki nga te, bozalaki wana mpona kosoutenir nga dès le début na ndenge tochite da vers la fin. Et voilà. Ingénieur Trido Bravo, balobaka TV eza radio te. Apesa biso mwa baimage wana su aéroport, tozongisa susu image, totala ndenge nini samedi wana l'œil du maître ntango akitaki na aéroport, mambo ezalaki ndenge nini. Ingénieur Trido Bravo, pesa biso baimage wana. Ok. Naza na plaisir, nazangi vraiment eloko ya loba, esali nga mposa kolela. Merci vraiment, honneur oyo eza ya bavillageois na balechancé. Merci, tokutana kaka les 3 na les 5. Voilà, merci. Patrick Beckham, Serge Abel. Papa, oza calme. Ouais, merci beaucoup. Nye bolakisi bolingo na bino ba Patrick Beckham, boye nde ezalaka. Patrick Beckham, loin de tomber comme jamais. Loin de tomber, ezali mabe, eza nalobaki babebisa bamboka, je vais tout payer. Lei maître libanga, mokonzi ya mboka Patrick Beckham libanga lei. Je crois cet élément, hein, je crois l'élément de l'aéroport a fait plaisir à Nouria Kitoko, Nouria Kitoko, la sublime de Paris, hein, Nouria Kitoko, na staff na ye mobimba oyo bazalaka na ye wana na niveau ya Paris, quoi. Balobi soki na Paris, faut na Nouria Kitoko, la sublime de Paris. Ba image aéroport oyo esali vraiment plaisir. Avant tosisa makambo ya concert oyo, est-ce que pour l'instant na producteur makambo nyonso ke ok, parce que lelo nde tosola boye, eza déjà ke concert ebetema dimanche, lelo toza mardi, est-ce que na producteur banui eza te, botikani na baproblème te? Po tomona bamisia mosusu baya mpe boye, bayambaki ye bien na aéroport, mais na ntango kozonga ekomi simba benda. Oyebi te na ngambu nyonso eza ndeni. Oui, yango na biso ke na début ke ezalaki eloko oyo nasalaki, fo nazwela mbongo ya cachet depuis Kini, mpo soki debango ekomi simba benda, ezwanga te, mpo nayebi oloba na portugais te, aboyi na ngai ekoma mama bafala toa soki nini na nini wana, ekoma mebele. En tout cas ngai eke bien, eke bien, tozalaki tocoopérer déjà bien, eke nango bien. Ngai na producteur toza na problème moko te. D'ailleurs kutu asepeli fort, asepeli mpo naza parmi artiste ya liboso abetisa, arécupéré mbongo na ye, ana plaisir. Taka jour wana akoki te, bamati na podium, abamba. Ye mwa bando bamba susu. Azalaki na plaisir pas possible. Donc toza bacollaborateur, côté na tieli ye, côté na puseli ye, ye mpe na aza na mposa azongiselanga sincère wana. Donc moyen ocréer bamba polémique to koswana eza te. Asepeli, asali perte te. Naza parmi baartiste oyo eke bien. Et merci na producteur na biso mpe mosusu ya mboka oyo, mécène na biso Paolo Tudilu, na présence na ye. Abeta tour ya kotala motu nde na concert, esalenga bien. Abetelenga mpe tour na hôtel, sénateur Paolo. Donc merci. Donc jeza yango bien, jeza bien, na toujours organisé kaka. Si tout va bien, naokende, naoke province, naoke province na concert moko su kuna. Après nazongi na nga, nakei na concert de revoir na nga, na opesa yango kuna. Après Mais bafani na nyonso yango baluka bayeba suite ya programme obi oke province. Toke wapi? Toyebi mingi okenda Balunda, Lukapa. Lukapa, c'est déjà confirmé? Voilà, il y a déjà une date? C'est déjà confirmé. Date sikoyo nde bazo tozoluka, je crois date ekomata mosusu lelo. Avant nakende, tosala so émission moko mpona kolancer déjà. Donc voilà, ya toluka date, totya yango entre samedi ou dimanche oyo kaka. Donc baniveau bazozelanga kuna, bayesi nga so babisi nga so nake te, bandoka so musique na kuna te. Fanatique apesi devoir ya bongo, donc na choix te, fana ke korépondre na invitation. Donc na mais olobi mpe eloko moko, tomonaki présence ya Paulo Tudi le sénateur, topesi mpe bambote place olanda Angola Ultima Hora. Bato mosusu balobi ke présence ya Paulo Tudi ezali parce que azo abandaki koraisonner, abeti mo eloko moko, parce que il a fallu aza na terrain, atala nanu mpenza soki beka mpenza afani ti makambo. Non, c'était pas comme ça. Paulo Tudi déjà tobamba obeta déjà, ezalaka depuis avant kuna ya déjà tanda osola déjà ke nga fala ya obeta. Ezalaki kaka ke artiste na ye asepela na beka mpe asepela na musique na nga, alingaki aya mpe ko naza na mboka ya lokola ye aza na Kine, nga mpe nabeteli tour, c'est juste ça. Donc mais soki baproduction ezali eko nakodouter te, nakodouter te soki tofixe na biso, mpo daya mpe tosololaki déjà, mais tellement toconclure nano te, tosali contrat te, nakoloba oyo ngai nayebi te. Mais aza parmi baproducteur oyo baproduira bien mpe na Angola, Paolo Tudilu sénateur. Donc si tout va bien, tokokale na biso date. Naotala mpe par rapport ya baséjour na ngai tikali mokie, naotala misa nzembo moko komona code de la route, fo nazonga Kini mpo na promotion nango. Donc bananda ebimai lelo, lobi nazwi vol mba moko, donc natikali ozwa temps te ya kolandela nzembo. Donc fo naki kolandela yango, naleka baémission mpona kosola mpe na bapetit peuple kuna. Donc voilà. Avant tout, na kolinga ingénieur Bravo, bato misusu bazwaki mpe opportunité te ya kolanda extrait ya concert oyo totiaki, ya concert ya vendredi. Zongisela bango nanu élément wana ya concert, batala comment est ce que bafan nyonso ya Patrick Beckham na bato misusu bana bafan na ye te, mais basepelaka na musique yango, bayaki wana, na bato mpe banda kozela Junior esala mpiaka, bayaki. Jour naoke kutepe ya bashungu, baokanisa nga nazala shungu. Babifort bamenanga nde bamonela ngai nde nazala shungu, donc nakozala congolais te. Voilà, nga na congolais quoi, voilà. Ezali po fosala biso plaisir. Motu kasi motema ezangi bolingo. Mapesi ekomi partage na yo bebe, nakozwa te pongi na miso. Zongelanga soko yete lemwandeteleleba tekelanga benwili nanga. S'il vous plaît, désormais. Des formes. Ok, je crois que ça bon plaisir, hein. Ça bon plaisir na boss, hein. Balobi les grands déclarants Pablo King. Pablo King takangi Luanda mikolo azati. Luanda Congo euta kobeta ngoma des pays. Eh, Pablo King, les grands déclarants. Pembeni tomonaka Pipi de Lion, Pipi de Lion azalaka wana mopanzi koto sénateur ya Nzambe. Bango bato bazalaka bo batambola na Pablo King, atambolaka na trois personnes wana. So omoni ye, omoni bato bazalaka nde mipanzi bongo. Pipi de Lion. C'est bon, Pipi de Lion azalaka wana mopanzi. Balobi tozokende Kin mpona promotion ya code de la route. Eloko oyo bafani no bacomprenaki te, pourquoi stratégie wana esalemaki lelo code de la route ebima lobi bekama ya Lwanda? Ezalaki nini wana? Masolongo ezali Code de la route. Lelo vendredi tomoniki babimisa biso code de la Kasi to na route. Nzela ti. Bemba mongo epati bekama. Tana code ya nzela, donc nzela evandi, makambo efungwami, makambo tout, donc ebandi. Ezali pene eloko bureau evandela, tomoni te, fo tosala yango bongo, tolance boya mpo lobi tokita. Naza artiste. Artiste eza moto azalaka fota na bainnovation, fa bulaka makambo. Donc ezalaki première single ya projet na ngai, album na ngai, premier album na ngai na réalisé ya vie, kombo nango eza Histoire. Donc code de la route eza première single, donc voilà. Donc toretrouve na kati ya Histoire. Eza na kati ya album Histoire, eya na batitre lokola ba Il paraît que babali ex, eza na kati ya Histoire. Eza na titre moko lokola Ozwi na kati ya Histoire, eya na titre moko boye lokola eza Histoire, kombo ba nzembo mpe Histoire ezali. Eya na kati ya album na nga Histoire, eza na nzembo moko kombo nango Le Passé ezali en fait na. Ozwa combien de titres na kati ya album? Normalement faut ezala 10 titres. 10 titres. Ben Willy aza na titre, Trésor Luyundula na titre, Nico Kaya na titre. Nico Kaya, Boss code de la Pablo route, nde, Boss Pablo nde tozo, Nico Kaya nde code de la Code route. de la route. Boss Pablo nde tozo négocier vite fait, donc. Je crois que boss Pablo osala yango faza titre. Pablo Kin, aoza le grand titre. déclarant. Aoza titre. Yalinga mama banzembo mingi te, obekam tala kaka banini. Eh, trop calme, alinga mingi visibilité. Yalinga te, mais tellement azosala mosala oyo eza bien, il faut to récompenser ye, il faut to remercier ye. Normalement na ba ovandi no kaka boye, okomi boye, bekam ndeni zwana mwa 5000 otya na poche kaka mpo nde oza Dans mboka. lepamba kaka. Na lepamba sikoyo moto abongo ata yo. Aye mpe na concert, dollar esopani. Non, ezala bien so osali sota mwa extrait ya code de la route, hein, juste mwa kapela baye bato bazotutana tutana na Lwanda. Nzambe esalata code de la route mpo bapieto na bamoure, mpo baaccident eleki ye, banzoto ezotutana ye, baaccident eleki ye, tokomi kotutana ye, tutana tutana tu. O Nzambe oyo kotutana tutana tutana tu, bana lemba koloba te, tutana tutana tu. Ozwaki nga bale, oboyinga nalelinga na tie matanga, nzoka nazolela cercueil na kati ebembe eza te. Balobaka l'amour n'existe pas, basusu balobaka mais c'est fidèle akufa, nzoka olingaki nonga te. Nico Nkai. La terre tourne autour du soleil. La jalousie contre les bons moments de l'amour. Blessé alors azelaka appel ekota tobongisa ye. Mobongisi azelaka babenga ye eloko na ye emonani. Kika sepei. Ata lelo te okoluka kaka nzoto, ata yanga te me kozala kaka nzoto plastique te. Alors navandi na mbeto, pongi ekimi ngai, susi epesi nga devoir akokanisa mingi ndeti savon. Ata tokosala avion te, toluka ta solution. Ah chérie, chérie, ah chérie, na réfléchir bien, namoni place akoboya yo eza te, yaka totutana tutana tu. Je crois que c'est plaisir na bafan nyonso ya Patrick Beckham, hein, oyo na Congo, nabiki artiste na bango aza na Angola, toza na ye awa, tozobatele mpe bien. Si, si, si. Mais bato baotuna qu'est-ce qui fait que Patrick Beckham ti lelo garde ka cachet wana ya maestro? Babi obi koyemba kutu koleka ndenge ozalaka na Villa Nova, donc lelo biloko mobimisa pene donc nde maestro. So moto aoleka na nzela, yoki nzembo Fabrice amisi nzembo ya sika to ndeni, eloko wana eza nini? C'est pas pour rien, c'est pas pour rien abengaka ngai l'œil du maître. Donc naza mpena lisu na ye, na l'œil na ye. En fait, yango nde ezolakisaki naza vraiment lifanto. Omoni, na famille ezalaka na bana oyo bakokanaka na bapapa, bali bakokana na bamama, bazali oyo mpe abima na elongi, abotami na famille te, mais abimisa na elongi ya oncle mo boye, bazalaka mpe. Nga sikoyo, ye moko père abenganga l'œil, l'œil, donc na lisu na ye, l'œil de l'homme. Donc normalement, ata na kosala makambo mosusu, fo mo batike ezalaka oyo elakisaki identité na biso, tokoperdre yango te. Moi lelo oyo ngai naza parmi bato oyo basala honneur ya palais na biso Villa Nova. Nalobi te naza nga moko, mais naza parmi oyo basala fierté ya palais. Donc c'est normal omona batike ezala mpo palais ekokobunga te, ekobeba te. Mais bato bazela te koretrouve Beckham na cachet na yo moko, na image na yo moko? Déjà so baki c'est le moment, bayokaki wana nzembo ya Beckham. C'est le moment là mpe apayima nzembo bato balingana na Ngola so eza bien. Bolingo na ngai akei kaka boye, atiki vide. Tansia okei boye, otiki vide. Love ezalaki esengo, ekomi ya kolela likolo ya kozanga yo. Ekomisi nga ridicule, bamasta bazoseka nga na famille. Chéri, ozalaka koloba ke naza nyonso ya yo. Tansi okei kaka boye, yo tiki vide likolo ya kozanga yo. Ekomisi nga ridicule, bamasta bazoseka nga na famille. Ye tula tula ye tula ye, mamami chéri, oyebaka ntango yango oyo avec koma trop tard, nakoma na maboko moto mosusu kopanza ngai sango ke olingaka nga. C'est le moment, ntango nazobondela yo, ozoboya ye. C'est le moment, olinga bandanga na pasi, ekoma esengo. Chéri Tansia, osundolinga mpona azala reine. Voilà, wana ba c'est le moment e bato baka ba merci mama, mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, oh. Mama na ngai, mama na ngai, soki lelo naza envie, eza kaka mpona yo. Mama na ngai, boya kolongola zemi, otikanga nakola, nakoma moto. Mama na ngai, nazanga eloko ya kopesa yo e. Mama na ngai, tika nayembela yo ata nzembo ya esengo. Mais nzembo oyo ya mama, bato baotuna. Quand même, on comprend que c'est l'œil du maître qui chante. Vraiment, ya kolobela te. Mais est ce que nzembo mama, c'est une histoire vraie ou oyembi kaka, un parolier aye apesi yo nzembo, ou comment? Non, eza histoire vraie. Nga momo nakoma nzembo na ngai banda na ebandeli ntina suka na musique ya nzembo. Eza makambo esalemela na vie? Si, eza, en fait, eza histoire moko vite fait ekomela ngai. Ezalaki ekomela ngai chez mama na ngai moko. En fait, nayaki na problème moko boye, nayaki piaka. Mare abengi ngai, ayebisi ngai: "Mon fils, nanga mposa olibere ngai laka mo boye." Ngai nayebisi: "Ah mare, nde naza awa na mpiaka." Mare aboyi, ayebisi ngai: "Ah, nga pena naboya kolongola zemi, natika okola okoma mutu, yo naosengo mbongo, ozopimela mbongo mpo opesa kaka mwasi wa koko oboya yo mpe azwili yo mbanda camarade na ye to pasteur na bino, pasteur na bango." Donc etouche ngai, esali sikoyo ke esala semaine yango mobimba, ezwaki mpena ke ata so navandi ta mosusu na bamaster osat na chéri moko boye, ta mosusu baconnaissance kaka, so bovandi, so asengi osombela ata whisky, obeti: "Eh mare, alie te, nasombelo mare." Ekomi ekoteya ngai yango, nakomi: "Ah, mare esinga soki lelo aza envie, soki nga lelo naza envie, eza po ye aboya kolongola zemi." En tout cas, baparole wana nayaki choqué. Nayebi te, nga fona futaka mère la fona sali plaisir. Naye obenga masta na nga moko, apesi nga 1500 balles. Nakomeli mère, nase mère, nayi na lar te, mais sikoyo nazwi lar, kasi napesi ye lar wana, nasengai nga fois 3 e napesi ye, asenga saira boye ndenge alingi. Yo olingi lar no, nali yango so nakufi, après nali yango na cercueil, opanga boye, azwa yango. Soki azwa yango nde e nasengi merci, nayeseki non, fallait mpo oloba na nga bongo banini, nayaki nango te. Nakoti na car nde mélodie wana eye ngai: soki lelo naza vie, eza kaka mpo na yo mama na ngai. Oboya kolongola zemi, otikanga nakola, nakoma boye. Mama na ngai, zanga eloko ya kopesa yo e. Mama na ngai, tika nayembela yo ata nzembo ya esengo. Donc mama azali source inspiration. Ouais, na raison lisusu, na ntango ya maladi ozalaki toujours présente, na ntango ya minyokoli bato bazoseka ngai yo nzela losambo. Nzambe na ngai, batela Bekam na ngai akufa te. Wana raison nini bamama bazalaka so mwana na obela ye nzela losambo, asambelaka mwana, mpo bokozala na bamaster, bokozala na momi, ntango mosu obeli, basundoli yo. Basundoli yo. Mais mama afukami mpena, osenga Nzambe batela mwana nga kufa te, sino mokili oseka ngai, lisu na ngai ya tiako kaka ye opesa ngai. En tout cas nayaki na raisonnaki yango trop, mais nzembo yango namoni ke ere na ere ebimi, ngai asalaki yango na bulu ya mama ya biso nano wana ya na osala yango. Nzembo moko beka normal. Nzembo normal na bulu ya mama ya biso. Ale evandi boye, navandi, nake nabeti yango na studio, na enregistre yango, nabomba yango nano, nakoyembela yango mama biso un jour. Ah, nakoma oyoka yango so na bino, non, non, nzembo mpona partage yango, mpo eza parmi bamakambo ekomela biso bato bahumain, bajeune fille, bajeune garçon, oyo ekomela oyo tonéglige bamama na biso na baproblème moko boye. Ekoma namoni ere ebimi boye, ingénieur Bravo basepeli, bato basepeli, ezwi bato tout. Nayo comprendre ke ah, makambo nayembi pene eza important. Navandaki awa hier, babengi ngai pa concile ya France aza ya awa, ayokaki nzembo yango. En tout cas azalaki, amonaki na salon moko banokata esuki, ayoki nzembo yango, atuni, ayebi artiste te, atuni: ah, nzembo yango etouche nga boye ndeni, artiste yango nani? Baexplike Patrick Beckham. Abengisaki nga hier, nazalaki pa na ye na résidence na ye, amoni nga bando lela, abe moni nzembo oyo moyeka nde tosisa no awa nde namoni yo boye, tokangi nde bafoto mare na biso, fanaki epele epale. Bon, eteyi. Eteyi ye, édifie, amoni mpenake mama aza important. Donc nde oza boye, abi Bekam nde naza boye, na change da banda na bando olinga ntina komi boye, na change da di basi, mais mama na change te, azaka mama wana kaka, azaka unique. Donc quelque soit problème aboyanga ta, ozala kaka. En tout cas nzembo no oyo esali nga nde moko boye, tokangi nde bafoto, nasali ye plaisir, fa nasala ye, abi nde na boye, nasombela na nzembo no eteyi ngai, nzembo no boye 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 boye, nakosala mpe nasala coup de pouce, napusa nzembo yango mpe na bakote mosusu. En tout cas merci kota ali, nakotanga komona te, alinga mabanga te, ayesi nga Bekam so otangi mpe kombo na nga mabe par rapport à babulo na biso. Mais nzembo yango eza parmi banzembo oyo epesaliki ngai na ya Lwanda, nzembo wana. Donc en tout cas merci na bafanatique tout, na bamélomane tout oyo bayambi nzembo wana, oyo bayambaki. Aza sikoyo na préparé album na bango, kombo nango eza Histoire. Boya kopesanga coup de pouce na bino, bopesanga force, ekozala bien, voilà. Mais est-ce que par rapport à nzembo mama, mpo tosisa, mpo nzembo wana etouche, parce que biso nyonso toloba, moto osala mama. Moto abotama na nzete aza te. Mama kaka. Je crois que cerveau babi le grand réal ye mpe lisusu. Donc nzembo wana mama etouche motu nyonso. Scénario wana oyo bosalaki na clip, eloko wana susu parmi makambo oyo osalaki bato basepela na nzembo wana. So moto aotala clip, ozalaki mawa moko bozolata, bosala mama Ida. Mama Ida. Mama Ida asalaka théâtre. En tout cas façon bojouer wana, makanisi wana euta wapi? Epa na yo moko? Ouais, ezalaki concept ya clip nga mo mpe kama nasala yango. En fait nzembo wana eza énergie na nga, naza eya réalisé par moi-même. À part ka bacameraman nde bayaki bafilme, mais nga mona napesa idée na nga ke nzembo nalingi tozala boye, bolukela nga bandako ya kala. Nakina osala yango na plateau de Bateke. Na déplacé mpe nanga mpo nga mwana mwana ntango mpe maintenant nakóma na pigeon, na Mbinza pigeon, nakende na plateau de Bateke. Jour yango nazoyeba, nabima palais 5 heures mpona kokima ba embouteillage ya nzela. Nabimi palais 5 heures, pneu toboki nga 3 fois na nzela, nakutana na badégâts fort mpona kokóma siko te kuna. Mais nayeba eke eloko ya bien ezalaka na makambo nango mpe ebele. Voilà, donc nakendaki na réalisaki yango côté kuna. Idée wana elinga moko, nalinga nabenga, naluka bamama, bamama kaka ya mikolo normal. Mais nayebi te, faut naluka mama moko akojouer rôle bien. Nde na sélectionnaki mama Ida. Mama Ida. Parmi bamamère. Ajouango mpe bien. Ajouango Makasi. bien kota azali. Merci mama Ida. Azwaki déjà moke na ye ndenge ezala kaka ya ye, sa azwaki yango déjà. Bon. Mare azali nini na ye déjà, donc voilà. Merci. Mais est-ce que Patrick Beckham, c'est un parolier? Je peux dire ça, je peux dire oui, parce que Okomaka, mais ouais. otravaillaka mpe na bato misusu. Oui, mais pour le moment nana komo nana nayembi nzembo ya parolier te. Ah. Banzembo nyonso na oyemba, nga momo nakoma, mais nazotravaille na baparolier. D'ailleurs lokola nzembo, mais mama nde na travaille na parolier te. Mama yo moko. C'est le moment mpe na travaille na parolier te. Code de la route. Code de la route nde na travaille na parolier Léon Nganga. WhatsApp na travaille na vie nanga Vigas, mpo na mwa baarrangement kaka, po ya na banzembo oyo ezalaka ke eza trop simple. Trop simple. Eya nzembo mosusu ezalaka ke côté komi arrangement wana esenga mpena bato bayebi cop po bosala eloko ya nzembo na mwa boye na oyemba komona yango, il paraît que babali ex. Eloko wana, avant ozwela biso mwa ndambo na ndenge natuna, parce que eyebi ke esali polémique maka naso, yo moko ozwaka information wana, il paraît kabali ex, olobi yango to annonçaki yango na période oyo oyebi ke frère na wa autaki kobala. So ntango olobi yango, bato misusu, ah, Frère nanga Beckham tobala. alobi Bivens, félicitations kota azali. Nani? Bivens, petit frère propre non, alali na nsima. Patrick Beckham, makambo ndule oyo eza compliqué, ingénieur Bravo. Auta kobala, félicitations kota azali. Mais frère wana olobi ya frère ya musique oyo bobimine famille moko, Ah, Villa Nova. collègue, voilà. Collègue, Moi, otangi hein, frère, c'est frère, non? C'est voilà. frère. Ouais, c'est un collègue. Moi, otangi frère, na C'est maman, pensé mbala Bivens. moko po Bivens auta kobala. Mais nga na olobela siko collègue oyo bobimine Ah, ok. libota moko epa maestro, bino nyonso bana maître. Juste ntango abali mama oyo mpe olobi il paraît abali ex, bato mobengabenga biso: gene Bravo, Patrick Beckham alobi babali mwasi na ye. Ah, bongo na ingénieur Bravo. Nde eza wana na vie, tozonga na normal. Soki babali ex na ngai, est-ce que ngai na olinga ex na ngai bala te? Eza mabe te. Nga nalinga ex kosala bongo te, ba ex bazokata ndenge ngai nalonga te, ezalaki bongo te. Oh. Nde sikoyo bato nde bacomprendre yango mabe. En fait eza titre ya nzembo. Mais abali na bango ex no te? Non, babali ex na ngai te, babali ex na ngai te. Ba ex na ngai babala mpe déjà. Bato misusu, mama ndule oyo ekendaka En compliqué. fait ngai nalobaki na frère na ngai te, nabeli na ngai na frère na ngai te, nayebaki mpe te ke ye abalaki. Ye abali. En fait ngai ezalaki, eza titre ya nzembo. Un artiste azolinga osala nini, ezalaka na batike oyo tomekaka mpona koyeba fanatique asepeli na titre ya nini, mpona kosala nini. En fait titre wana bato balingi yango parmi siko nzembo wana etekami te, etekama cher, etekama mpena mwa cher, donc eya mpena mwa cher. Non, moto azwa yango te. Eya champ promotionnel na biso album. Bato na bazwa yango te. Bon, tozoyokana te. Omoni oyo banzembo ndeti ngai naoteka banzembo, système ya nde naopesa bakombo boye. Niko Kaya préféré asombi Code de la Route. Asoni Code de la Route. Ngai alingi nasomba nzembo wana kombo na Code de la Route. Ve na nga Jojo Ngonda Imen taille avantage abengi nga, pesi nga Bekam, naozela oyo akini mpo na nga nazwa nzembo na nga, apesi mpe dakoma nzembo ye na boyotanga kombo nango. Bon. En fait nga naza nazolinga kosala makambo mpona basentiment te. Naolinga mpe na nzembo ezalaki nzembo na ebimi te, bato bayebi mpe kombo ya Bayebi nzembo. deya kombo. Ere album na ngai ebima, bato bayebi mpena ke nzembo tel, kombo nango tel. Ezalaka Donc, ta moto histoire. akomopona deyake nga nasomba nzembo tel na kati ya histoire, nga naoyoka nzembo tel. Donc nde obetaki paraît kabali ex, moto mosusu akota bos Pablo Kini akotala, ah boko seke ngai nazwa na ngai yango. Voilà. Sololi. Ça dérange pas. Boss ane na mbongo e nzembo yango naoteka yango mwa motuya, mpo nzembo yango eza mpena chanson phare na biso ya album, donc. Mais alors quand est-ce que tozela album Histoire? Album Est-ce que tozela Histoire. ba 2023? Bon, album Histoire eza nango ekobima fin de l'année. Fin de l'année. Ou début 2023. Pourquoi? Nazolinga nasala pena na bacondition, naza nga momo na producteur ya projet na nga, nalingi na réaliser yango vraiment na bacondition. Moni album na bacondition nde nabete bacalcul mpo album eza na bacondition bien. Soki mbongo moke, feza ata ba 100 000 $. Ça ezolia mpena la. Nalingi times ya nzembo kaka evandi na YouTube. Nalingi nzembo so ebimi, bapano ezala na Kini, eza mpe na Lwanda, bapano ezala partout dans le Fongola monde. mpe bacontrat. Babanderole ezala, fofongola batrace eyali, bachaîne ebele ezali. Bino mpe lelo mpasi nde bokoma boye, bokoma mpe bandenge na bino mposala promotion, taxe montant na yo. Masolo. Donc ekoma babiloko wana tu wana esenga nazala na moyen. Ba DJ, bawewa, fo babeta. Bawewa fo babeta. Donc ekomi mpena avec promotion, ekoma mpena mbongo. Donc nazolinga te nasala kaka album ezala mpona sentiment, non. Nalingi to na réaliser album ezwa vraiment temps. Oyebi biso tozala préparer album na biso ya album Merci depuis combien d'années? Depuis topréparé Kirsis 2017 ti lelo, Merci nebima te. Donc eza ke maestro azoconcentré, azolinga. En fait akanda oyebisa biso: Bekam, album na nga oyo ele 200 000, tokasa lokuta. Lelo mo vivre. Lelo yango mona minaki album na nga ndeti nga Patrick Beckham ko album na nga ebima, il faut ba panneau ezala na ba boulevard na biso wana, na ba nzela, na ba kin, na ba nini, batie na panneau ya album ya Patrick Beckham. Parce que tout ça là, ça demande l'argent, ezosenga énergie, ezosenga kobose mpe ezosenga, en fait ezosenga premier album na nga eza na décollage mosusu. Tomona neti ba grand frère na biso, ba Fally Ipupa, Droit Chemin ekenda mbala moko. Tomona ba président Ferre Gola, tomona ba Igwe le roi de la forêt, tomona ba maestro Fabro. Nalingi album na nga liboso polala bunda na oleka nao na ba single mpona planifier terrain, mpona kosala bama mosusu, parce que lala na agir sikoyo na album. Pour agir na album, ça demande des moyens. Yango nazo travailler calmement, bapesa nga temps, baconsommer na oyo napesi bango, oyo bazoconsommer. Mais après Code de la route, tozala so single mosusu to? Bon, après Code de la route, normalement ezalaka na chanson oyo babimiselaka kwa babengaka chanson phare ya album, oyo tobimisa, totindiki. Après ta mosusu un mois, tobimisa album oyo ezalaka, ebimaka na bapano na banini. Bazela yango nano, eza nano. Non, natobimisa Code de la route lia tona ba oui, ba une semaine, bazwa non temps consommer Code de la route. Après, je crois mois prochain déjà, soki nasilisi batourné na nango, après nakolancer bango sikoyo date oyo nakopesa. Après toyeba tolancer sikoyo date ya album na biso sorti, soki eza na mois de novembre, oyo eza na année prochain, bakoyeba yango. Donc voilà. Mais toyokaki, paraît que oza so na label ya maestro te. Toyebi te masolo wana. Tolandaka conférence de presse bosala na maestro, tomonaka baélément nyonso. Et puis après o Patrick Beckham a résilié contrat, abimi na label ya maestro. Est-ce que il y a eu mésentente ou comment? Non, rien, il y a rien. Ngai ezalaki contrat mo normal, ezalaki contrat normal. En fait ngai, maestro alingaki, nakolobaka alingaki te naza na label na ye te, mais ezalaki ke ngai Patrick Beckham nde nas'intéressaki na label. Pourquoi? Moi aire bapesi ngai projet, nasala projet, fanatique apesi ngai chance te déjà hein. Deuxièmement, ngai mpe nazalaki na assurance te. Pourquoi? Nalali kaka, nalamuki na orchestre ya bato na musique ya Congo ezalaka te. Mbama osala album, yo mona wapi? Omoni baobengana. Voilà, nayebaki baobengana nga. Baobengana, okende. Kaka enteke mwana mayele cangwe, natiaki ke prêtre. Yo mpe ezalaka na masolo. Awa so babengana nga, obomela nga awa, namona ndenge obarele nga awa. Omoni, ezalaki contrat mwa normal, verbal, ntake père na lifanto na ye. Donc esali ke père ayebisi nga kutu luka baproducteur mosusu. Nga naboyaki mpo nalingaki nazala na ye, mpo nayebi avec ye nazwa encadrement bien. Mais ere namoni ke nakoki pumbwe na bapropre ailes, nde nasolaki na prêtre ke je peux aller na bakisa eloko mosusu. En fait énergie oyo opesaka nga, opesa mpe bandeko mosusu. Nga so naza na posa nango na ye mpe obakisi yango, mais nabakisi su makambo mosusu. Eloko ya mwana na kati ya ndako, babaleli ye, papa asombeli lupangu, makomo osala, azwi mpe quelque chose, asombi mpe lupangu mosusu, akokokende mpe kokota. C'est juste ça, eza nango na ndenge bonne relation, makambo toujours OK. Très très bien. Prêtre aza aosa tourner na ye. Mais depuis un temps tomona so bavideo te. Ezalaki que maestro mona ma video azolobela Bekam. Toyebi te oye obeta na Angola, eza actualité monene. Maestro, malgré aza na États-Unis, mais rien n'empêche ki asa mwa video alobela mpe concert oyo. Te, namoni te, so amoni osala na video. Mais ayebaki te koya Angola? Te, ayebaki te. Ayebaki te. Namoni te, so amoni osala wana père, wana père. Mais et puis bato baremarquer ke ozolobela lisu mpenza trop te, maestro. Bana navandi awa. Toyebi ke bana navandi, nazoba na lei du maître, le nerf du village, rien kaka. Na sens ke ntango mpenza masolo ebandaki na nde boke parcours ya poto, bozongi, tomonaki soki kote obe moto alobi mabe moko ya maestro lei du maître mpe ntango akoleka okoloba makambo na yo. Mais un mot lelo tomona moto epela entre maestro na frère na ye Héritier Watanabe, mais jusqu'à présent Patrick Beckham kara mpenza kutu ko silence tombo. Donc ndenge ozoyoka eloko to ndenge ozomona eloko te, est ce que eza mpo olingi te koboka pétrole moto epela lisusu, ou olingi kozwa parti pris te, yo mpo otala chemin na yo? Bon, omoni nga naza le seul lelo nakutana na le roi de la forêt en face, tosola boye, c'est grâce à maestro Fabrigas. Donc aza koko na biso. Donc so nabi koko na biso, maestro Fabrigas aza père na biso. So tozongi na kotala ndenge ya musique mpe, toke na président Héritier, aza mpe lokola papa na nga mpe. Omoni, dans na respect wana déjà nakomona da de papa baosala débat. Par exemple nakoya te mbamona kota a to nakota a nga nakoya kaka ke baboma moto. Donc ekozala comme conseil na nga, ezalaka ya bongo yake baza vraiment bafrère. Ndenge nga nayebi, ndenge oyo tosanga mpe bafrère na bandeko na bamaterasi, ba ig, ba Ibrator, baza ebele, baza vraiment ebele, baza ebele, bachegri migler baza ebele. Donc ndenge euti kozala bongo, eza ndenge mpe nakokomona bongo. Mais kote nga na ali, nayebi ke maestro azalaka bien, problème eza te. Nayebi ke. Totorina mpe bakozala bien wana, aza frère na ye. Nayebi ke eza ta mosusu bafanatique nde bazosechama ye, bazopotana. Nayebi ke eza yango problème grave te, eza mpe problème te, mpo na tikala omona interview côté bango mibale baloba nani te. Nakokota sikoyo na nga mpe naza président na équipe oyo nga mpe nazokamba, naza mpe na vision oyo nga naosala. Nakozala na mposa te ya kokota na likambo oyo nayebi motuna makolo te. Fo nazala na baprécision mpona kosalela débat bien, kota yango bien. Mais nayebi ke problème eza nango te, c'est la famille, donc le linge sale se lave en famille. Bon. Donc voilà. Toujours très intelligent, hein? Babi Patrick Beckham, il y a une intelligence ezala makasi, donc tu sens que réponse bon, très sage. Et par rapport ya bamaka mosusu nde ezokende. Si, si. Est-ce que demain ou après demain, un jour ozo penser to s'attendre mpe na eloko mwa lokwa Wenge oyo tokomona bancien nyonso light ya Villa Nova basali mpe eloko moko boye na makanisi na yo? Ça peut arriver un jour? Ça peut arriver, mais nga sikoyo kozongela makambo bato bazongelaka ezala mwa mpasi. Mais ça peut arriver soki ke baproducteur bamonani balingi basala initiative ya bongo. Ngai edérange nga te, ngai naosala business, nazoluka mpona liesa mpe famille, luka mpona kosala makambo mosusu. Donc so esengi bongo, ça dérange pas. Donc voilà. Un message mpona Wenge, clan Wenge mombe ebeta le 30 juin. Yo oza moko ya bakoko bato babima toujours na kati ya Wenge. Message nini kozani mpona concert le 30 juin? Nazala nga moko, naza parmi bafanatique ya Wenge. Ngai soki lelo nayoka gu andule boye, nga nayaki fanatique ya na Wenge 4 x 4, nayaki fanatique ya Afande Chakulenda. Chakulenda. Bonne guérison, grand frère, koto ozali, Nzambe asunga, ozala na concert. Banalinga bapa wana, badanse wana. Voilà, nazalaki wana olinga, donc nazalaki wana mpena boya mo tolanda bavie na biso Manda Chante, tozala wana mpona koyoka nkunga nde yanopesa na ndenge acangu. So tozongi sikoyo na ndenge bawenge Maison Mère, toyaki bavie na biso balepadre, toyaki na ba en fait na ba en fait nga na génération Wenge. Nakoli nalandaka bango. Sikoyo banda bakabwana si sikoyo so nabosani te kozala ba 25 ans, 26 ans, banda bawenge ekabwana 4 x 4. Donc série wana nazalaki nayebi te soki ba 14 ans, so 15 ans, basérie wana. Donc ti lelo, en tout cas na eloko wana na naoyeba yango déjà. Mais ta mosusu courage ya bongo ketala concert na ba âge wana ezalaki vraiment impossible. Mais si tout va bien, nakozala na concert wana le 30 juin mpona kolandela nanu ndeni idéologie ezali, ndenge ekende, nde bagrand frère na biso wana bakobeta mpona koyiba mpe enosa nde ezalaka kaka mpo. Donc voilà, mpona kobakisa, mpo omoni lelo musique na biso ya Congo, tolingaka d'origine ebunga te, faut ozwa kala mpo komisa yango sika. Donc voilà. Yango wana, je crois que l'ingénieur Bovo Sabso Sine, nous chutons déjà, tourner presque à la fin. Avant de terminer, bato ebele bayebi ka Patrick Beckham et pas maestro. Ok, parcours eza awa, otangi komba le padre awa, bato mosusu bayebi te ke Patrick Beckham azala mpe pembeni na Ferre Gola. Bato bayebi yango te, bayebi te koleka mwa baplace moko boye lisusu. Ozomona ozala mwa bien, betela bango mwa parcours mwa mbangu mbangu, baplace ozala. Donc basolo moko boye ndeti kaka mwa marai marai. Eseleka, ouais, naleka pa président Marai Marai, si je me trompe pas, na 2004, premier orchestre nanga nabeta wana. Na pena na jeune mpena, trop jeune mpena. Nalingi mambo oyemba. Nalinga mambo oyemba. En fait ngai na banda pena kokima ntiki mpona mambo oyemba. Bon, désolé wa makila. Si ngai chez biso nga nayebaka na sisa mobosani te, na 2006 babengana nga na palin, babengana nga na palin chez biso mpona nakenda kokota, nakota na Cultura, nasala test na Fikine. À l'époque nasali test na Fikine, bazwanga. Sikoyo bamemanga de Fikine ti chez biso na ntango kuna na Chipoi na mutu. Sikoyo bafandi bamemanga nga, motema ebeta, Nzambe na nga, bapara na nga balinga nasala kopo te. Elano eleka serana à l'époque, eleka na baraga télévision direct ba 2006 là. Esali ke aire est compliqué, nakoti, baye na nga na palin, père na biso ayesi ngai, ayesi bato wana bana mema, bozelaka wana moyoka nde bozana, bozelaka na motu na nde omemi wana, miselanga saki ya bilamba banini. Kende. Yango nde esalaka kutu, esalaki na nga babeta kutu soka Cultura te à l'époque, nde esalaki nakota Cultura susu te. Nazwi kaka basaki na nga wana, nakenda kovanda pa grand frère. Courage wana akenda su barépétition ezala esusu te. Namonaki si bazwi nga, basali bamoto, me balingi te nasala musique. Esali ke efandi bongo, navandi une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, nakomi na ba 2009 na bor yango eza na nzoto esengaka fo yemba. Naye okende ba 2008, naye okende pa Oli 5, mwana mama Biyomba, tosala orchestre na biso. Toke wana, tofandi wana, tokomi kobeta mpe musique kuna ti naye okende 2009 et 2010 nde naye kofréquente pa président Ferre Gola. Ere bakenda Zénith, so bamusicien bakima wana poto waya biso nde naye okota wana. À l'époque tokota na baBercy mwana, tokota na baarnaque à l'époque, mais je pas nazwa chance te. Parce que kozwa chance wana te ezalaki mpo ntango mosusu olingaki mpe te, nde tolokaka mama ndenge ezalaka, tomonaka mpe te. Olingani mpe kosigne te bamakambo? Te, nga naza chance te mpona kosigne bamakambo te. Nga nazwaka chance te, ezalaka boye, ezalaka tona préparé album mo boye, Boîte Noire. Boîte Noire. Topréparé Boîte Noire, esali sikoyo ke prêtre azalaki na poto, azalaki na baproblème ne moko kuna. Esali ke nabosani te, so mama mokanda te, ezalaki likambo moko azalaki nango na poto. Esali ke famisa na single moko wana ya Lekeleke na générique moko bamisa baBercy baboka Tukambwa. Mais yo arrivé ke ye azalaki te, bayosenga biso bambongo. Toyaka na studio, atindi instrumental, tosala bavocal. Ngai basenganga mbongo mpona yemba, nazalaka na bamoyen te à l'époque. Bambongo wana basenganga ngai, soki nabosani te, ekozala ba 300 $ mpe ba 250 $ à l'époque mpona kosala vocal. Nazalaka na bavocal na ngai, ezalaka déjà, mais comme est ce que ndeni so opesi, à part baoyo bazala na orchestre, bango nde déjà baparada baprivilégié. Babiso tokota eske osika ekomi ke so olibéré, bakotisi, oyembi, eke poto. Esalaki nazalaka na bamoyen te à l'époque, nde na rata oyemba. Ere esaliki bao yango ebimi, nzembo yango ebimi, Lekeleke, esali succès nango à l'époque. Esali sikoyo ke okomi moins important, oza susu na importance mpena te, mpo bakomo privilégié équipe oyo eyembaki, nde ekomi comme équipe de base. Esali ke bacréelanga bamerde, bamakambo mosusu ebele ebele wana ke na banda koya barépétition te, nde esalaki nayemba te. Makambo ebele ebele bakoselanga, ofa bakoselanga. Nayebisa motu asalanga bongo, namona mpe pembeni, azala so pembeni na président Ferre Gola te. Nayebisa Nzambe apambola o, soki kaka yo osali boye mpo na boye, owumela mpe te, akolongwaka mpe un jour. Maloba no mpe elanda. Namonaka mpe sofi yango te, nakotanga komone te. Kote ya longwa, ayebi kaka alongwa mpe parmi bato basambela longwa, babiso tozala na kati. Nde esalaki na rata oyemba na orchestre wana. Nasala ba 2 ans, ba 2 ans et demi na orchestre wana, navanda na banque kaka, nde nayemba te. Après wana nayokende pa ex président Didier Lacoste, nayokota pa président Didier Lacoste, nayoyemba album mo C'est que bien, C'est que bien. Tobeti banzembo, toyemba ya ba Est à l'époque, ba 2010 wana, 2011, voilà, bagénérique. Après wana moko. Après wana, est-ce que Light Music eye kosalama? Mpo bamakambo nyonso nasala, Light Music ezalaki te wana. Prêtre azalaki na Maison Mère, prêtre ayosala sikoyo orchestre. Naza parmi bamusicien oyo sikoyo bayaki koaffronter na Light Music. Toye naye kosala test na nga normal na palin, nabeti kokoko, nakuti barépété, nalalanga nzembo, alanga nzembo, kota yemba, ayembi mpe ti lelo. Ti lelo ekomi Light Music, après ekoma Villa Nova, ti lelo nalongwa te. L'œil du maître. Ouais, l'œil du maître. Na famille nga naza villageois jusqu'au dernier jour, mpo nayeba te nasala ndeni, nalongwa te, natikala wana. Ya famille ya suka oyo epesanga so espoir ya kocontinue kosala carrière bien, eza Light Music oyo ekoma Villa Nova lelo. Donc voilà. Ok, nous avons déjà fini, hein. Eloko moko bolobi na conférence de presse, olobi jour bomona nga na changer maloba par rapport à maître, bokende minu mosika te, se bomaka na hôpital. Obai bongo, bai bongo na hôpital to? Bamema na église. Na église. Bamema na église, mpo eza normal te. Omoni, eza makambo mosusu tozokoka koloba te. Nga ta mosusu vérité na nga nde ecompliqué bamakambo ebele. Okomona moto mosusu azalaki lelo pena bamaestro na ngai, papa na ngai, nzambe na ngai, asali boye. Maître. Mpasi na ngai oyo yo moto osilisi yango, omonaka alobi bafâché, bokende na hôpital, ekozala pa mvutima, ekozala makambo ebele. Yango nabiki nga, so omoi nga na change, boteni nga rigueur te, na milobela da bien avant. Bomemanga na prai, ekozala mpe bakotisi nga ba omona motu embrouillé, bomemanga na prai. Mais beka moyebaka baimage etikalaka, mambo oloba lelo oyo, lobi to mutu moko bakoyala ndo na plateau yaka, tokende oma na église mpo tomoni ndiko. Nakokende. Okende. Nakokende soki. Ingénieur Bobo, bomya biso baimage oyo. Nakokende. En tout cas ngai naza mpenza boye, naza mpena boye, nako wana eza palais na biso ta sikoyo, nalongwa te. Donc mokolo oyebisanga, mokolo nalinga change maloba, seke mokolo wana nalongwa ete nga alongwa te. Nga bapesanga chance ke kende osala makambo no, eyako na palais baso ke kende na osala makambo no. Nalongwa te, nga nalongwa te. Dans nde na boye, soki Villa Nova esali 50 ans, soki nga mpe nasali 50 ans, dans nalongwa te. Naza musicien oyo nayebi te ebele bakolongwaka, me nga nakolongwa te. Na parmi babise bazala fidèle ti lelo. Ndeti baprésident Fally Ipupa, baza bafidèle na quartier, ata basoda mbila ti lelo alongwa te. Ok, merci beaucoup, hein. Tosepela dernier message. En tout cas, merci vraiment ndenge botikanga te. Presse na ya Angola, bino tu boza wana mpona kosoutenir, okomisa message partout dans le monde. Nali na lancé mpe message moko ke bapirate page na ngai ya Facebook. Bapirate yango, bato mosusu bazoluka ngai, baomona banews na ngai te. Bakende na page ya sika oyo nafongoli, Patrick Bekam Ley. Bakende kuna, bakozwa baprogramme na ngai tout, ou bien na Instagram na ngai, Patrick Bekam, bake basabone, ou bien na chaîne YouTube na ngai, Patrick Bekam TV. Bakende basomba, bakende baconsommer, ekozala bien mpona kosala relève ya lobi na biso bacongolais. Donc voilà. Basalutation mpona bato na yo, même si baleki ebele. Merci d'abord na bato tout oyo bayambi projet na ngai, nzembo na ngai Mes larmes et Code de la route. Merci na bango, merci na bato tout, bamessage tout oyo basoutenir ngai na Lwanda awa. Nakozala ingrat te, moya kotanga bakombo eza te. Ya des personnes mosusu bayaki, babaminga mbongo, abami ota mosusu 500 $, 1000 $, mais okangi kombo neti bureau mpe akende osala mosala te, kaka azwa numéro ne olandela ata après mpo senge merci. Baomérite kaka bamerci, ata ya bakombo eza te. Merci, merci na bato tout bazosoutenir nga partout dans le monde. Mpona kotanga bakombo te, mais soit natanga ata ndambo kaka. Merci na Ben Willy le Gabonais, merci na Boss Pablo Kini, merci na Fanny Miyake Soldat, merci na Anel Kambouy plus 10, merci na Paolo Santos Guerrier, merci na Trésor Liundula, merci na Baudry Matadi mokonzi ya Kasenda, merci na Fali Binda, merci na Wenge Wenge makambo nyonso, merci na bastaff lokola ya bamaître oyo nazali na bango mpe, baaméricain, baskatewa, baza ebele moko babase yango na biso batondaki na ndule wana, mais pas moyen. Merci na encadrement basalaki, nayoki bayibi mutu te, moto azoki te. Merci na encadrement bazalaki wana mpona kosoutenir artiste na bango. Donc voilà, merci na bato tout partout dans le monde: Turquie, Angola, Kisaskin, Brazza, Pointe Noire, Gabon, Belgique, Paris. Merci, hein. Merci mpe na ah, merci. Merci kaka. Nabotanga kombo na ye kwa. Biso topesi yo merci, hein. Balobi Angola Ultima Hora mpe ezoremercier yo pour la confiance, parce Merci. que c'est pas donné à n'importe qui. Oyo Angola Ultima Hora avec l'ingénieur Trido Bravo. Si. Yo mpe merci. Merci na ye mo mpe ingénieur Ah, Trido Bravo. Bake deuxième ndule fashaki banini, mais problème te. Babi masolo ya ye na producteur, batraitant entre bango. Ah oui, entre bango batalwanda, batraitant kaka po problème eza te. Donc chose eza te, koma tobondela po aboyeba bio nga nanu satonge azonga nsima te, atakinga. Donc voilà, c'est la famille. Merci, merci vraiment, merci ndenge tobandaki début ti toshite dans na concert moko na tikali yango oyo eza prévu. Donc à part wana, ce concert mosusu ebakisami, tokoyebaka nde tosala. Donc voilà. Ok. Grand plaisir d'ailleurs pour Nabiso Royeba, que vous étiez très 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 branchés devant vos téléphones, vos télévisions, vos ordinateurs pour suivre votre chaîne Angola Ultima Hora, Angola Ultima Hora, avec l'ingénieur Trido Bravo, hein, balobi Angola Ultima Hora, ya lobezara souté. So ya Angola, ou Angola Ultima Hora te, so vous allez na Luanda te, vous allez na Angola te quoi. Eh, tout beau bon merci na TGV, balobi TGV, l'attaché de presse privé. Maintenant, c'est un merci lisusu na ba journaliste Angola. Basenga alar te. Baotala elo kaka so opesi, opesi. So opesi, opesi, so opesi te. En tout cas, problème eza te. En tout cas, ngai mpena nayebi ke na concert asuka mpena mpona nga mpe mpena sasa conférence de presse, asenga bango merci avant nazonga Kini. Donc voilà, merci ndenge bazo accompagne ngai boye nde ezalaka. Donc merci. Servant alobi lelo ozela o kaka. Ouais, en tout cas, biso topesi, biso osalaka mosala, mbongo yaka na nsima. Donc moto ye mo areconnaître yo, ingénieur. Osepeli te nde nasengi bino merci. Te, tosepeli. Ingénieur Trido yelaka vitesse na korespecte toujours déontologie journalistique, yango epesa bato kipelekese na moko nane tosali kaka beti ba 12 heures eleme ekoti nango déjà ya kobukana ezalaka te. TGV, attaché de presse privé, topesi yo bambote ebele quoi. Toza na yo, tokozalaka na yo toujours, ata na ndenge bakini tokomonana mpe esa biso, c'est bon quoi. Abel Maya mpe napesi ye merci, Abel Maya, maître Bolozi Posi ya Luanda, baza ebele oyo bazosoutenir ngai. Donc merci, merci vraiment na bango. Donc voilà. Merci en tout cas, topesi mbote bongo na boss Pablo Kini, boss Pablo Kini, le grand déclarant. Babiye tozalaka na ye kaka, azalaka nde na nsima ndako quoi. Boss Pablo Kini, le grand déclarant. Hein, balobi imprese eza wana na marginal, bokee kuna, oza na problème ya conteneur na yo, car moko boye eyaki esalaki boye. Mona boss Pablo Kini, masolo kozala carré quoi. Abosani te le premier fils ya boss Pablo Kini, hein, Nedi Kini. En tout cas, topesi yo bambote ebele. Diego Kini leka boss, aza boss. Kalemba Doge, babi amor epage mobimba. Diego Kini leka boss, aza boss, ye moto akanga masolo kote kuna. Topesi bino mpe bambote ebele. En tout cas, boss bo avida libela Nzambe, boss bo avida libela Nzambe, tozalaka na yo mpe toujours, topesi bambote ebele. Libela Nzambe. Libela Nzambe. Boss bo avida libela Nzambe. Babi on dirait Patrick Beckham na moni ete ingénieur Bravo. Boss bo avida ça. Na namoni te. Boss bo avida, en tout cas message yango déjà. Patrick Beckham azala no aninga Luanda. Namoni boss esala bien. So kuta na ye osala, c'est bon quoi. Libela Nzambe, monene te na kimbangu. Kanga te na ndenge hôtel boye et osala, c'est bon quoi. Topesi bambote ebele. Elias Kalaki, trois fois boss, muta ingénieur Bravo, Elias Kalaki, boss Elias Kalaki, trois fois boss, boss Elias Kalaki, trois fois boss. Topesi bambote ebele quoi. Oyebisa yango oza na ndenge boulot, so bimi tomonana quoi. En tout cas, cerveau ozali mpe na nsima caméra, ingénieur Dallas, topesi bino so bambote ebele, bino tozalaki wana mpona kolanda biso quoi. Naomi, nabosani yo te. Restez toujours connecté, branché sur Angola Ultima Hora, balobi ya bien zali. Bye bye. Bonjour et bienvenue à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles.